Congo Liziba TV. Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous. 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 Soyez mon carré dans mon mode. Ce que bon biso ba mikala si ko to sali kamune. Ngai fait kalom. Mobile nanga liboso de verganga balanga. Abimana Karine muto liboso ben sa Karine na Dubai. Mais le sa Karine. Otali Jonathan da. Abetaki Karine abetaki mosinzo zaki mosinzo tezande exemple. Exemple o ya pesa ki. Pourquoi batu bakena ngo keze exemple. Te batu atala biso ba ko saka biso te balinga o matsa makambo. Donc ça nango lokuta. Ngai to bakeza lokuta. Ngai eza lokuta za solo talinga te. Toriska ba réputation be pona Karine. Toriska où on est mal réputé. Toriska où on est mal réputé. On veut on cacher vert Bwendeni. Le vert est vert, le rouge est rouge. Toriska t'es mal réputé. Ma réputation est parce que nazarana bino bandeko nanga ya basi ba traiter o ba retraiter nga na mokini ombeye besiko. Tu vas soigner ba réputation na biso soigner ba venir na biso. Moi ya grâce ya azalani ya bien avant ça na ndako ne ba vanda bien. Ko ba tu biso ba ndeko tozana kini a poto te représenter ye. Ma beni nezali. Peut-être le vert. Pour qui pas na besoin kendao. Zaki pas dans mes besoins. Donc là qu'il y a mariage à grâce pour la Chine moko boye ba vandi ba sungaka la bango ngate. On la Chine moko soit tindela ngata $20 abenga nga so msile. Oh ba iba ida. Nani? Oh. Nani? Mais ba chinois bazo contribuer. Tenge talinga tenga linga ba vrai chinois. O ba ida Karine pas à la Karine mokonzi. Non chinois ba ki fanatisme ka pa bebisa Karine batuna. Non. Wana hôtel mela yango. Oyoka nga 15 jours na vai na mesa na ngata problème qui te matin au répondre tona finga Karine on sala ngote. Na butu ya la veille ya mariage à grâce temu. Moninga moko etake camarade Karine na bangi. Elle pouvait pas faire ça. Possible de Yvette azan de occuper Karine te za camarade na ba ninga ba coller ensemble ngana yokuta Yvette na Karine. Alors ba keza nga yem tabite Yvette aloba parce que ton le créer ma mariage à grâce tembo. Karine a sali direct le chinois bazo finga Yvette na neneya. Est-ce que Karine a yo kangote? Oh le lolo ba que les reçoit trahi ba bino de boza ba tema mabe. Bato boya bolo ba n'importe quoi les que tu as trahi Karine si bino boza mitema mabe. Si bino boza mitema mabe. Solo mi singa le hypocrite singa mitema mabe. N'ako c'est le matin n'ako le latin mais boza de mitema mabe. Ata lo Karine yininga gloire à Dieu. Eza problème te. Oh ya monia sala wana yone makamna. Et to ke biso ba mikala pa benga to mikala bangamba ozola ntozaka na Karine to sala boni to nga to maka motango kwa ni ke ya biso sala ya Karine sala ka bato parce que quand ya biso bato zaka na Karine sala bato parce non la seule personne oyo na sima kofuka mela gel chaud kofuka mela ndeko boy kofuka mela mutu boy non arrêtez gel c'est la famille eloni batonga raté na ndeko eloni baloba raté quand sur le peut-être alobaki ngo avant bo mesana mais on va dire on peut avant on peut quelqu'un présent mais autour kaka tout régler to boma moto parce que toza famille deko moi si pe ya mobali posanzo tezali moko ya ba 5 organes de sens to sengeli ko batela sur le trône du cosmétique il n'y a qu'un seul monarque la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Déborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine les taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Déborah à utiliser matin et soir. Lait de beauté Déborah, il y a un des kilos. Le lait de beauté Déborah, assimilable aux pommes brunes et aux pommes marronnes. Lait de beauté Déborah, azo bengana tache noire, cicatrice, tampon, cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, Fondation GLB, n'a pas ce nini. Fondation GLB, ils ont qui zamba, le kota qui libinja, basoko, mandaka, mata, basangus, tine yali, poani, kolukanjete, et ça la bilon nini, Déborah. Ma fouta Déborah, et ça mis la plate naturelle. Ma fouta Déborah, et kati bango baoba. Ma fouta Déborah, kati, kata, bao. Ma fouta Déborah, sucre ma fouta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe. Irlande, plus 35 38 92 31 56
48. Kinshasa, plus 243 97 70 36 457. Ah, Fondation GLB. Ngai na bino simbali sakanya. Mafuta Deborah Kilelo. Voilà, gros merci à tous les internautes. N'a abonné sur ya Congo Liziba. Merci n'a pas union sur vos prétaka. Biso main forte, n'a pas l'autre c'est la rabino. Et lelo vraiment on a une casquette ya journaliste la carte ya Congo Liziba. Oyo zali chaîne bongo ya Kevin Panda Lekechu. Lelo a invité na carte chaîne nae. To me un peu moi ko sola moi mama solé belé. Nous mo boyi ba actualité oyo sur le net. Alors et c'est qui vraiment na yambaye. Bat ba komelenga yamba leke tu amna bité émission peut faire quoi makambo ça mega na Congo Liziba réponse on peut faire na makambo so fait kaka na Congo Liziba alors na yé awa na kata Congo Liziba tu se poser les questions en tout cas il faut être sincère na biso faut te lingi hypocrite faut être très sincère na biso sincère na bino ba abonné na ba fan na ba tout au bolinga ke na monde entier au bosse plara na musala assez la rabino déjà caméra na se se diriger vers invité nanga. Bonjour Kevin Panda Lekechu. Bonjour Lorette Aruna, mère chef na bango, mère chef na biso, mama ni mama, mère chef abi mikolo. Te faut baksara la mama wa ro na mama wa ro na babiozozwa. Acheter Aruna $10,000 c'est quoi, 5,000 c'est quoi. Babi moi c'est des chances, moi c'est des tailles, moi c'est des beaux yeux, moi c'est des puissances, moi c'est des lumières, c'est ça, est important. Mama wa ro na. Merci beaucoup Kevin Panda Lekechu, c'est vraiment un plaisir. Yamba wa yoromono lisusu. Neni santé, boni boulot. Ouais, boulot bien on a mon santé mais pour ti Angola, Angola utena batama longa ya bozu. Mutumo bisa yenga komoni aso nani. Ouais bozu, azo pesa mbonga bien Angola na. Boss nani soso. Ben Willy le Gabonais, puissance mondiale. Ben Willy le Gabonais, puissance mondiale. Ben Willy le Gabonais. Babi Ben Willy le Gabonais azo pesa na pas pesa nga bozu. Na pour ça payer bozu ya Ben Willy le Gabonais parce qu'il a puissance mondiale. Parce qu'il a pour ça payer Angola. Je pense qu'il n'a pas qu'il Angola qui est oui, bien sûr pourquoi pas. Tala kaka pe na papa so qui parle na pe surtout les mamans fidèles les quelque pe na papa pour na famille fiki pour maman Nathalie fiki pour na maman Nathalie fiki pour oyo baso qui parana les quelque na bango oyo batika ngate bazakana toujours na misala nanga ça on a. OK, voilà, va to kota na vu émission na biso déjà nous signalons que mutu so aza na mbongo ko aider bato ezaka très important mutu so ko aza na mbongo mais aza na volonté ko aider bato te mais mutu azaka pona ko pangusa bato bana ba orphelin ba veuve azo apporter bango un sourire par rapport ya ba besoin na bango en tout cas bato vraiment ya ko encourager pe ya ko féliciter là nazo pesa mbote na fondation César Pasioti yango iloboko ya Nzambe Ange Libre na kata Kolwezi. Samedi a déjà d'ici là tout ça la descente Boromona place Torokende à œuvre caritative en tout cas César Pasioti déjà tout sonné pas Pascal Lubumbashi déjà fondation moi qui toko na moni pe die qui bala chou na ça na peso mbote bisika ozali voilà et puis voilà pe na pesi papi pelenda ba mbote na yo voilà to côté ce qu'on a vu émission na biso Kevin Panda Lekechu théâtre bat bébé mi na casquette pour comme producteur il y a ba théâtre oui mais qu'est-ce qui se fait vraiment côté à théâtre, on dirait Monteza pénal de société comment? Non, Monteza trop dur ça j'ai fait presque 8 mois na tournage soutenir dans le monde de théâtre. Il y a au moins quelque chaîne là qui me pour grâce il y a maman fidèle, na famille fiki pour déjà batika ngati ba film les zongi mais c'est dur film zonga mbala moko to ça ba film mo ya calcul ça là pour chaîne za kanager mais grâce à Nzambe sambela Nzambe bientôt là mamutu ezonga nango mamutu ezanango kitoko grâce ya ba tout batala so pe ba abonné fidèle o ya TV, na bango théâtre qui est déjà bien par rapport à que ça veut dire que nazo kaya mukiwana que nazo yebele o na souffrir o na ko résister na ko maîtriser ngo te bien mukipe et ça nga peka bien mais déjà ba consommer déjà ba film ezali to min to na film espoir si me trompe pas na kati ya Leke TV ba bazape wana ba kozo ay mutabinde mutabwe bo binna ngo ni ça société po makambo ezo binde c'est esprit
binde ya yo moko binde ya chance ba beauté la yo yango ela na ka mutu tina mukolo ne abi aruna na vinde zana soko zwa no tata beti binde ndeni ozwa no pekate ozwa no ka ya omone ke wa msu ata beti binde ndeni c'est-à-dire que ozwa na ekate binde za yo eza pe esprit pe mayele no pe sagesse pe chance na yo c'est ça binde na so lo baka ba bilaka ba to binde ka ba te malonga so ba lo belo te se goze le côté c'est ça. Ok, voilà. Espérons que dans l'échelle na biso erosion na ba production nango ils ont top pour nga pa na pila pour ça je t'a tia biso ne fizane pe ça fait moi kambo au sali sur so côté biso na ba très mal c'est ça c'est pas bon déjà ezaki somo c'est ça important. Voilà toke na sujet vraiment o meminga ana epa na o ba bonné na yo o ba to ba komela kinga pona yambo 5 na yo yambo na Congo Liziba les ketchou ba to bazaki surpris ya komona yo na mariage il y a petite sœur na yo grâce témo ozaki o epesi moi nungu sur internet ba traiter bino yo des hypocrites aux avrété pourquoi au mariage wana te pourquoi bokenda te vous quoi bo trahir courant. Non. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à cela? Bah tu vas dire non ko balikambo ya ko trahir pe ya ko trahir courant. Non, arrêtez un peu. Toi arrêtez. Tout le 21e siècle, on a la intérêt naie, on a la makamounaye, tout le monde a éviter que ça va problème parce que tu es bi mukoloté, mais pas catholique. Tu es bi mukoloté, tu es bi pengongate, c'est tu es bi mukoloté mukoloté. Donc grâce à cette idée, à quoi bien ça se fait. Pour éviter que tout ça, un thème m'a bien été. Alors il senti qu'il y a un problème na batouté. Au moins toi tu as la ramala mon avis Aruna. Tu es bakozala bina bat peut-être moi zovanda pour nini na sala ba guerre musuna munasima fallait pas na sala pourtant libala pas dans attendre que Aruna koza bien libala wana voilà depuis tania pas koza la nene surtout nene ya mais aïe ce que nene a peut attraire Cora. Arrêtez un peu, c'est pas bien Aruna. Tout ce qu'on a biso qui n'a poté vous a trahir mutu. Et non du bal la grâce étant que moi nous ya biso, étant que moi nous avons na biso, étant que serwa zala na biso bien, étant que mon kilipe changer mutu dans un problème ce qu'on trahir. Pourquoi toi chaka vivre sur wana parce que biso so attendre que vivre sur na Karine ba quoi ko sur la tête na vie. Na makampo peut-être vivre sur sala ka Karine na mambo ya RTG ya. Oh biso to yeba ke ko simba kate ba ko so la kate parce que Karine a que a voyager na tamo il ne fallait pas voyager na épée pour que nous ayons louia louper moto moko ko nous s'attendre Karine à la place on a RTG pour les émissions parce que combien de combat malgré que ba fali ba yaki mais entre temps ba vision ba jeune parce ko bundisa Karine mais est-ce que Karine a eu abundi à solliciter vision bon autant que grâce à ça solliciter ça il est que biso ba mikala pas bien toi mikala bangamba odola ntuzakana Karine to ça la bonne tout le monde maka moto ngo ko ni que ya biso ça la ya Karine ça la pas de passe des cas ya biso ba to zakana Karine ça la de passe non toi arrêtez bato balinga pas raisonnaka ba linga ko baté que to trahir Karine non pour le loso ko trahir Karine c'est que équipe nationale na Karine ngando sola pour Tracy na Glody na Karine ba vingana ya mama nango na YouTube Amele qui tient Mati mais l'autre chakra un peu to sola ce que lui connaît nango pourquoi pas tout bon moment to musu que to sala benga na avec la décision que eza vie nanga eza réputation nanga eza ndenga le kechu donc ngate soki lo na tanya bwana problème ngale kechu na lukana zaka parti pour ya tanya to parti ya Aruna te na ko soa no na so na tanya soki tanya mona ngoma be ayi wana yo soki bo mona ngoma be wana yo c'est à dire que tous ala bato sa mamu ya ki malonga ya kitoko ma réputation est parce que na zaka na bino bandeko nanga ya basi batata o ba retraiter nga na mokini ombeye be siko to ko to soigner ba réputation na biso soigner ba venir na biso l'autre là qui ba problème ba fa buga sina Karine ba zo yo kanate mais biso to et va sauver la fabrique c'est mutaye ba pété de surtout quand ça veut dire que moi qui les a en réalité na bango ce que bino be boye bina binote ba so na ba e otunya moi na to bo moto tito zikaje ozana Karine to so ina ba te bele ba janvier ba so ba finga mais biso to zo ba binemi musa ba janvier wana yo ko nzima te zo ba binemi musa ba na ba te bele ni c'est pour na olingi ndeko na yo olingi muto bozala kané c'est pour cela to tika na biso loba danita no loba batwa tika penza na trahir mutote na ko trahir répéter au trahir mutote ko peut trahir mutote mais est-ce que les ala capo les ala mo ko bi muto na muto ba yo kana te abe so place mo bo ki no bi bon na me kana we bi se ka no ka no be na ge mami na o ke mami na ba pesa une invitation a fait bonne za ka passer ça qui pas so Karine télé émission oyeba
to ba makambo sauté parce que to sola ba makambo ebele soit tali émission comprendre que les ketchu Karine batuba ba la évolution te ba la yo ba penser ba lobela yo te bon le belo les ketchu a trahir yo les ketchu mo na ba message mo epesanga obanga tina bangi na ngelo te obanga te tina bangi eloko te parce que na linga ka trop na bangi eloko te na eloko pe obanga pete o pete ya liboso na nga pe nyonso na otala na miso pe na pa na nga kimia kuna za pe na eloko loba pete parce que na banga ki eloko te parce que na mona ki grâce à baliser sengo na biso grâce à comment il a ko bomo moto mususu ava bala ana mo ngale courage ki ngana so na ki image grâce point parce que Karine ba moto bila ko mo bomani na batu ngabe o point ni dani senda ngana oza problème na batu tandis que ye moko mokonza base mokonzi ya ba problème mazo bomo moto pona nini ngale ke chute na ki nga maja grâce wa bengisi nga mwano ya biso na zala na ye bien siko na ngana sa nini yaona ye mo hotel émission bi ke ayebi les questions ça nani pa na ye Karine mokonza yebi les questions azana ni pana ye ce qui bat ko yela ye les questions trahir yo alu mabe na yo on a una ye moko parce que nga les questions na risque pe belé peut-être na personnalité nanga na risque peut-être belé peut-être na environnement nanga pour ya retraité ya kozana bino ande ko nanga ya basi ko défendre bino makambo belé ko défendre bino peut-être na ba délire na bino na makambo na bino et belé. Tu vois, tous à l'impe, c'est un exemple comme il y a Tigre. Na ba ki amona lemba menga na Kenya ne pe niveau moko parce que na ba ki Karine c'est ma sœur. Mais na tala ki te ke wana mwana lemba ni na Kenya na ye. Ba bilo sto rotanga katanga te to se justifier ka to se la mataka la kamno parce que to linga ki amo. Photo asime amo non chinois go se pela ngote chinois za bisote chinois za Karine te. Karine za Karine mokonzi la baronne. Mwana papa mokonzi. Les que tu vas à moi maman na bango za mona papa na bango fekipo na maman Nathalie fekipo. C'est-à-dire que mutu ça na makamena mi mama kambatika vrai chinois bi que les que tu aza vrai ya Karine. Faux chinois ya ko diviser wa benga batu bazo aider batu na ndenge ya muteo mabe bosa ba ndenge to linga na teto sala ya mabe. Ça veut dire que toi arrêter to tika hypocrisie na batu ba ko panza batu. Biso batu mo ya malamu to za bano to linga pesa to za na bolingo. Batika un peu ko stresser biso, batika un peu ko laxa biso que oh chérie arrêtez, c'est pas bien. To ça là vraiment batu moko malamu ke to ça là batu moko ba hypocrite, nga za hypocrite. Ba biyonde oza sincérité en fait. Oyebi que Yvette parce que ma grâce non nous allons ma grâce oui na ma grâce nabi oza sincérité dans le sens que oyebi que même sous le quoi non ça là même sous côté où est simba te par exemple ningo lo ba ke mama za un problème te moi qui a sali live c'était la toute première fois que moi na que kama besoin le canapé tout monde a sali live alors le besoin sentir que à c'est pas là qui n'a peut-être un ndenge boya qui te parce que avec mutu na za qui mutu mo mais malgré aboa qui ça bino quand même boya qui wana de ketu zala boza na kazela na so mamu ke sima dani na kana biso tant Karine zo sona binemi o peut-être biso to luka ko kota ngo poto défendre ye tant ya sona bon scripture to sepelate mais tant moi na moi expliquer biso non c'est ah bon c'est to tsiki o si ko ya grâce siko ya non siko ya mwana ya grâce ya zala ne bi avant c'est na ndaku ne babanda bi ko batu biso ba ndiko to na kina poto to représenter ye mabeni nezali peut-être la légèreté et uta côté na bino moko po batu ba mona ke yeso sel kamoro bo réagir raté wala ça mécontentement na bino poto lingi kwa za mutu to message na e bongo le mandeko na ote so za ndoki to za façon non o lingi kana ndenge mone le bongo donc il faut que na to ndima Karine bongo c'est-à-dire que toujours on a sima ba audio e bima on bebele bima na ba internet c'est moi le seul la seule personne le seul la seule personne c'est une personne la seule personne oyo na sima kofukamela gel chaud kofukamela ndeko boy kofukamela mutu boy non arrêtez gel c'est la famille eloni batonga raté na ndeko eloni balobaka te quand sur le peut-être alobaka ngo avant bo mesana mais moi vais on peut avant on peut quelqu'un présent mais autour kaka tout régéser to boma moto parce que toza famille poto maka toza na bande toza bandeko siko aruna totala ba totaka kilelo te totala non lobby totala lobby aruna totala lobby parce que moi peut sanga parce que ba pekse ngana le la trop na bozo ya ba arme de crocodile les ba l'arme de crocodile non je m'en fous parce que miss nga za trop fragile na makam oyo mona le kilanga de pasaranga ma mama miss ma e bimaranga parce que na linga ka séparation ta linga division ta linga to za la paix mais bozo ra vrai te tu na za vrai na non ba za ra vrai na mutaza na vrai parquet a yebiango
c'est que parce que na frère na mutu ça na frère ça na sala hypocrisie ba mutu te Karine ebina linga bongo kaka yango na sala na ebo tina sala na kaka bongo bato bazoyo lo baba n'importe quoi lo ba ndenge na iwana makamu na bango auna moi je fais ngana c'est ba pebele na mwambe belé na olinga mutachila yo poison te yo olinga mutachila nga poison te siko so ye moko Karine na bomba moto siko bongo biso ba mikala siko to sali kamunye auna to tika bato ba meke pe ko aider biso Karine ofana nanga na kin ato va biso na ye Karine mona boye likambo ekomele me biso et là ta biso ko mona mama na yo ozol kokate ma miso ebima yo mo tourna dani sende oya biso yo na ndawa so yo makaba Karine la pakate chenga bite ndeko nanga ma miso ezotanga ngai ozolela ozoka pasi mais lelo so bato babike o le que tu as décevoir Karine gloire à Dieu vous savez les que tu as décevoir pour na Karine pour na Yvette c'est que ba aussi pour na makambo na sonenge l'équipe est-ce que possible bozu temps possible sololi ou bengue tante nazotala kama na miso ko to bengue te point non pour ya bengue ngate parce que na moni Karine azu atitine na ndenge na ye au sepelate Yvette azan d'occuper Karine te za camarade na ba ninga ba coller ensemble ngana okuta Yvette na Karine alors ba ke za ngaye mtabite Yvette alo ba parce que ton elo créer mariage à grâce tembo Karine a sali direct le chinois bazo finga Yvette na neneya est-ce que Karine azo yo kangote et tchira ngamu na ke no tangsama ya misu mais Karine a un monopole dani ya ko telema ko sabande ko ne ba chinois arrêter ona famille na ngabi so ba kinaki fête wana peut-être pas kinaki monte je si engé sila mais tangu ba oloba bazo finga tout à l'heure non désolé tout à l'heure fait wana le so premier ko eli Karine so to va na se ya na chinois moko te o souvent invisible o amuna na raté ba va na se te biso to va na se to si mutu ndo lela la baronne yé pe problème on la te on la kana sandi ko lela le kechu to ça la ba vrai que to ça la ba faux mais ba chinois bazo contribuer te ngetalinga te ngalinga ba vrai chinois o ba ida Karine pas à la Karine mokonzi non chinois ba ki fanatisme ka pa bebisa Karine ba tuna non wana hotel mela yango oyoka nga 15 jours na vai na mesa na ngata problème qui te matin au répondre tuna ofinga Karine on sala ngote kala ko sala ngona yebisi Karine so ngona makamna ndenge ni amuna kana mamna ndenge ya ye mais ngana kana ngaleke tuna sana problème na yete na yamba ki Yvette parce que Yvette ko lo ba sur ba faux chinois o ba finga ki na direct o ba ki mabe ya Yvette Kalombo tjira so c'est bolamo ba ya Karine après chinois bo bana malam suka likambo zo baluki ba mo batu non c'est pas bien. Il y a qui te ta famille, tout tika. Ils ont vraiment bien été. Boabi que Yvette maman mobile, so maman mobile ya ni. Yo yambi Yvette na plateau non babi que toujours émission nion savait ça mais ça toujours na briefing. O bon ngo c'est émission Yvette ko vana na kicho. Moto nion so na kato te muno kana shika yo to vano ato briefing e logote. Ata ba kati ngala yamba muna tuna muto briefing te pona boya ke boleke tu préparer émission na boya ma jointa da ya na bateto banamba moko. Et na so ka ba sous question. Il va dire awa pour aloba les siba chinois oyo ba finga kiye après ça qui exemple habiter que Karine ba ki mo balance ya quelque sorte dans aloba ki ke ayoko yo ba ki tonga ki ba Dubai ndebe ki Karine mo balance pe après c'est exemple ki yo mo mbali na ngamo ka Dubai ndenge so bimake abeta ki Karine abeta ki mo sinjo za ki mo sinjo tezande exemple o ya pesa ki ba tu ba kena ngo kese exemple ba tu atala biso ba ko saka biso te ba linga o matsa makambo Beza nango lokuta après to bageza lokuta nge eza lokuta za solo talinga te nge eza kaka ke ngana kuta Karine na Yvette eza neti yo na kuta bino bozala bosola ka déjà jamais ngana yo zo parti pour ya mutu moko na baki na bosala ka so parti pour ya mutu te tandis que naza na niveau na komeli na ko chaka ka pe Karine na Trisna Glody de suka ba swana kana internet qui te mati au mona nga jour moto na TV pour na finga Glody de suka so ve ko banga ve chaîne bazo gérer kuna de Trisna gérer la nga chaîne te na qui n'a pas Shadrach Trisna gérer la nga chaîne te rien à voir OK mais tu es dans trop dans mon bébé tout là va bien fait combien de personnes ba sundo la Karine parce que c'est 100% ba journaliste 80% ba journaliste ba tika Karine ngana zalaka wana oh le lolo ba que les gens trahir ba bino de boza ba mitema mabe bato boya bolo ba n'importe quoi les que tu as trahi Karine esi bino boza mitema mabe solo we misinga le hypocrite c'est mitema mabe neko c'est le matin neko le latin boza de mitema mabe ata lo Karine yininga bon
gloire à Dieu eza problème te oh ya monia sala wana makamna ye ata loka na tiba basali 1000 personnes chaîne ba finganga o tiko mona ngata lengina Karine sala ngote pourquoi ko banga ou bien respect ka ya mami no kaka ou bien ezani respect non ya bato batala biso respect non ya mokili mobimba respect non ya famille nanga o peut-être na convoquer bon balinga Karine de balinga petit lelo respect non na famille ya Karine respect non na ba chinois o ba vrai chinois oyo ba idaka biso pe ba idaka Karine o ba sala pena ye mais sikoyo na ko sala yango te parce que eloko lobela Karine ya sika ezati batika nazana problème na été batika ozana problème na été mais est-ce que entre les deux sœurs oyo biko kokota makam na bango te bien sûr kokota makam na bango te mais quand même eza baza ba mère amie total à tout le monde a makambo Karine comment il va être défendre tout le monde a peu côté il va être bazo finga et attaque Karine même ça au ça et tout le monde a moi poster pe na page na du genre net qui soutenir camarade naye ce que lelo oyo tout le monde a côté il va être chepe to battre tout le monde ba américain tout le monde a zo ba américain côté tout le monde battre makambo tout le monde a poste ni réseau kene il va être dire ba américain ba invisible ni ba sala bongo ben je pense pas que le maman Jackie ozana Karine wana akoki ko kolinga Karine ça peut-être makambo à quelque sorte pour moi Jackie on a bien ba kala ya to kina mobile wa wana mobile ni ba ya to ba luka tinga kutu avant que le baza kutu na Karine ngana yu bango très bien tout à wana bandel kota débat mainda c'est que le Karine de la on a visité pour baser ailleurs mais ngana yu bango depuis kala c'est entre parenthèses c'est-à-dire que les autres ils vont ba américain ba oui on a pas soutenir nandi make aussi les abakou bagoya les familles bote ezale ninga nandi les abakou ba kangi mon c'est-à-dire que mokili ya yo le pe ya moninga musu ce qui va être que gérer les américains naie c'est-à-dire que il va évoluer à rosana bien ce qui va gérer te exalape moi parce que ça la couleur de Tania voilà kuna exalape un peu moi problème c'est ça mutu ayebi makam na ye mutu ayebi makam oyi azo sala yango to tika na biso hypocrisie to tika na biso koloba boyenga quelle sorte d'année vous allez en équipe en national de bato bazota bino vous allez vrai te alors parce que vous aki makam ça na moi c'est so zaki vrai te maintenant to zonga na te bozonga na bino nyonso c'est que tous avoué ata to asuba meilleur ami te mais tous ala bien na mutu mutazana kwa na yo sama na ye au moins belobi que ndeni pamila kuna na poto yo volende malgré maintenant nazo tungisa ye wana mama na wadolo kuna zane bien bon les choses les choses te tsirkia ki wadolo utangi boeto na zalaki tu vois to linga ka ba récite batu ndeni kozana na Karine et apporter la binoni non kozana e porter la belé nini par exemple ba tusu ba ka se quoi porter la bino loko te so ko ko lobango o la porter la bino tous à la sincère et porter belé parce que Karine na kuta Karine na succès na Karine a aldimanga ka bongo na sans succès na ndenge ya réseaux sociaux azala nanga azaka nangai ye belé na ko zala ngate pe na ko tika zala ngate azala biloko musu ba pise mususu ya ko peso te pour Karine mbonga a pesa na été ko zala lia kana aliza bambo mais a ko peso pesa pas na ye directement o linga muto ya zala kana ye a ko spéculer nomba la moko akolinga mbala moko c'est-à-dire que ba fa na ye balinga ngai ngape na linga ba ngape balinga c'est-à-dire que force plus force et sera force na porta pe belé pe sagesse pe mayele pe stratégie na quatre équipe nationale c'est ngam na pesa combo ya équipe nationale pe benga le coach benge pe na sala que tous la pika bien yande ni kari ko kana zaki trop misu boy bo pesa ba ide ko sa pe aruna mais ya wele asali yango binet ka ke Karine elle est là mazafi mo raza bien Sokyo yebi Karine te okovana na ete. Soko za motema te okovana na mokonzi te. Tout ça depuis de 7 ans plus de 10 ans to kende ba métier. Ça dit que pas féliciter nga. L'entourage ya Karine. Ba ke bino batakisha sa botika la kuna ya sa comme na poto comme na ba. Eza problème te bon ngape na kenda ka poto, na kenda ka Turquie après 2 mois après 1 mois après eza poto. Mabeka après continuer na nini état Schengen te na kenda ta hiver glace betinga panzi passe le roi zobe la corona doudou nezo kende c'est-à-dire que poto eza bien et ça là pour Karine ça na poto ça les bien poto ba kangi na bango te na zo visa poto na kenda te confiné te ambassade de la cage pour les touristique na kende poto na ça na problème te poto c'est bon batika Karine ça bien mais il va te le cas na plateau alors blaka ba foufou mais là on a mona Karine ça là qui bien parce que direct azo ça là pour Karine ça ne sa foutiste qui paranaye atali été
mais ko ba mutu musu nda memela makambo yo yebite nda taila yebite parce que biso vanda bowe elo musu yelo kana mutu balu mabe na yo o Karim taloba kiango otali ya na tiki nanga yo mona ka c'est émission ndenge ifeta ndeko tunenga leo makambo na kompo ko chango pete ba vérité so na chaki yango te ifeta ba ki na bangi Karine ezaka elo moso kino kana émission nanga akolo mabine na me filtre moko buya solo na Karine to ane mabe lokwa baza baninga tozuluka éclaircir toluka vérité il faut na yamba il faut na loba il faut asala mampo asenga loba na moi parce que fini Karine te est-ce que fini Karine bonde batu bazo tekati bafo balinga opanza batu nesa ko jour mona eselo moko ngata buko chuba na mbena na tanya awona nga jour jamais na kozi partir pris atana non pour Karine batu bia sola na bango te nga sola na bango ndeti pe yeba biso sola moto ya saka na bango elike ba vrai na kata musala oyo baza na bango ba fufu pe bazali to arrêter et vous les faux chinois o bozo bongo tcha na ba problème botika ngalo so bimisi nga hypocrite ke nazo trahir Karine wana bino ngale lo totalement na tout de un d'abord na réputation na ko sala mampo ko sala lo ke fani bele ke chukumbe ke ye boy bazo ba ko loba bon poto asima pona linga ko sa bino ndeko na basi parce que pona linga rabino trop parce que tant on va na les kambu boy obenga runa solution ezo maman et on a préféré que vous en bino ki ko za ba dumisusu mais ba interpréter ma on ba ndenge na bango ya kuro ba ko loba itali bango na linga bino boy la c'est exact human non que batu batala biso botika eza bien te diva makelele batu batala biso eza bien te botika o tcha na ba conflit botika o tcha na ba problème Yvette na Karine ata loba ni boy ce que va vrai chinois faire le maman Karine tika baba ndeko na ko bazo lesa Karine bongo ba on moto ba bien nga na ki dans autres na pas dans autres mingi tension ro matangai na lingi na sauter parce que bango na bango ba lingwa la na bango ba lingwa na mona lemba malgré na mona lingwa mais na za mona lemba lingi vraiment ko c'est va na fasa bani bango no tanga etalinga peteka wande lobi wana c'est mêlé na bango etalinga ite c'est à dire que ba parents pe na koma na bango ba adopter ngai ba pekisa ngai papa Paul Fikipo na ta la respect na bango oye papa na patron aza patron na maman Nathalie Fikipo baza ba patron ça veut dire que na koki ko linga vraiment ko kota mama kamusu sote ko za mama sote parce que nga penza on est l'adjoint d'Ario Yebi ça veut dire que nga tozo ko ndongo zo loba amena nyonso nga na taki ba live musu batu bazo sala en tant que ba koma batu te ba live batu bazo sala o bazo sala boza péré de deux Karine pe alingi na été aboyi bino yo ozo lempa yo mo pona na yo mo pe boyebi ke balingi na bango yo te mais yo mo na ndenge na mo bo lingo sa neti mo ko lempa mo neti mo flatterie mo ko bolo flatterie ya ndeti ya nini nana flatterie au salateur na rendre sincère na rendre vrai na ni parce que na peut être seul mout oyo na respecta Karine tilo na ndenge na zana kinga na kimuke na ngana muka na ngana kozwa na ngate na kozwa na na respecta Karine bon ka lokuna comme village pas na manquer tant pis aza mutu asa examen de conscience aïe quelque chose à nan mais est-ce qu'on savoir nous baina Yvette par rapport à makambo ezoleka yo ce qui s'agit porter comme au bébé ça na makamba ba lingwala mais yo zalo mona lemba mais ozalaka na bango pona bango ozalaka na bango ozalaka na Yvette ozalaka na Karine lelo na makambo no ezoleka na oyo kita mate koti na kati yo leke choko okoki ko entre tes deux sœurs conseil ni okoko pesa bango babo maman te o eza bêtise eza bien te ba éviter yango kitoko penza te eza vraiment bien te batika ngana baki na lobate na talaka na miso Yvette a mukolo Karine a mukolo même Karine plus kaka ke bato ba finga eza ne bien te ba faux chinois ba pédise sur moto pour m'embrouiller si là qui bato ba faux chinois ba comprendre maramu tende bazo zinga ba sala maramu mais ba vrai chinois ba bu mara moto ba mikolo nga zanga na tan lobate na za le rolo ba penza te le rolo ba penza te par rapport à makambo OK toujours comme na biso presque na suka déjà émission na biso un mot par rapport à Gasté Monette ba besoin se mécanique pour la mariage na yolobi c'est ta sœur c'est ta petite sœur aux alanaye
malgré il y a ça chemin na bien pour ça que ya bino mais siko lelo yo conseil nino koko pesa na biloko nyonso écrit no ba bezo parce que comme da moi ça libala conseil nino koko pesa non conseil quoi à garder silence ça na ngwe saliza ame ba faiblesse mais ame la ba force so ozo éviter nos problèmes et ça l'est bien atika na ye asa vie na ya bali au moins le salinga fait salinga bien boye Deborah lelo ana Canada Deborah bon na Canada et très peu bien comme mwanga akine sous Canada au moins peu le benza ba joli ça peut être au benza aruna pe bosori ya pe Angola to yebite tanya pe mo lobi Londres papa Manichou on a pour ça au long na tane na kin akende ake Londres ake ovana to lembi ko bona tana mingi o lembele na mingi c'est une ba matrice que kuba et ko kuba bino ba matrice yo mo be bota voilà Aruna 2021 très cher internaute to comme 2021 bokende. C'est un plaisir de recevoir pour vous. Quel dans les questions respect. Un mot. Merci Naruna, ma chef. Merci. C'est kaka 2021 aussi la beauté bokende bino nyonso. Business Aruna Tania Kechu Jazz Kavulu Bobala Bobota on a passé en 2021 to continuer 2021 au ba journée c'est soit basi ba kende Bobala Bobota Bobala Barezi Bobota Matou zo kola sou comme la bino pe mai ici la vitamine ça le luka moso chaka zemi Barezi Jazz le Kechu Matou zo kuba mai zo si la vitamine ba mibali ya poto e bwa ko ça ba ko la ngata le question na ngwa za kuna za on a posa ko bota yeba zawa menopause ina mibali pe mai si la vitamine na zona liquide faut que ma matrice zo kuba yo pe keba wa chamo si bweze zo kota te voilà Jonathan comme ça comme ça ko ambuye ngate de mission matrice zo bloqué yo pe ça le santé au santé non, bota komote. Na komo na bota. Pasi na pasi. Pasi na nini? Non, matrice ezo kuba. Yo pe chamai, bota. Osana entreprise, village Pandeza, osana deux chaînes YouTube et Côte Sarambongo. Na zona fonte. Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous.